tika nzambe apambola yo na après-midi na lelo nzambe oza malamu oya bombi biso ba television tout le monde na lisusu après-midi na lelo azama na moto te azali nzambe owapi tokusa na kata monyoso na pesi biso mbote na komuna Yesu Kristo esika bandiko nyonso bazali ba mama nanga ipefsa nzambe pe ba papa nanga ipefsa nzambe pe ba surtout ba frère et ba jeune pe ba nyonso ipefsa nzambe nzambe apambola bino surtout ba corps de Christ nyonso esika bozali nzambe azala bino pe papa nanga référence juste bibwangu nzambe apambola pe na libota na yo tokanimiso na biso tobondeli éternel de tout puissant nous te disons merci parce que tu es vrai Dieu nzambe ya ba télévision biso pema na bomo tozali kopema mokolo na lelo tosombi yango na bomo te pe toni fatigué avis de cupidité nzambe totume car la Bible dit tout est qui respire tozali nzambe kopesa na pema mobateli mingi yawe tozalaki na mongo na famille na premier na lelo bazali susu na bomo te ebele bakotela basoins intensifs na salle d'open ebele bazala bakoma kasi nzambe yo kobateli biso mingi bazali kolela bana pe basi na bali kasi na pambole parce que libota na ngai pe bana na ngai pe famille nyonso corps de Christ bazana pe na bomo pambola mona netela mana yo nzambe tika mona yo esopana ya na après-midi na lelo kati na bomo na biso limisa biso na beto salaki yawe toloba que CPS tout salaki mabe ko na ki ma vie na biso. Et la Bible dit si vous confessez vos péchés Dieu est juste et fidèle de nous pardonner de nos iniquités. Nzambe tika yawe après-midi na lelo polo limisa biso to sunga kina makanisi bana ko limisa mabota na biso pe limisa ba serviteur na yo limisa ba fidèle na yo ya corps de Christ pe limisa ba ndeko nyonso pe bana pe limisa mabota nyonso na après-midi na lelo ko tanga biso mapungati Bible no mokanda na Isaïe 59 le peuple de nous poste ko na kosala matoni zali akamate ko na ko yoka ni kondele kaseli ko kabola biso na nzambe zali ba crime pe na masumu so ko ko compagnie que tout ça qui m'a bien chômé pour ça et tout ça qui m'a bien pour son yo to ye pa na yo limisa biso ko ko kwa biso ko tika biso tika makila na yo e so para kina ngoma na ko ko tampole purifier mi tema na biso yawe to kuma bato na sika e lave biso yawe elonga misisane so masumu we fanda ba vina biso elonga la nyonso ba symptôme yawe masumu zakata ba vina biso ko ko tala ba trai elonga ba tâche so masumu je déclare au nom puissant de Jésus in kolotika makila na yo yawe esokola bo mwana ngapeli bota pia bana esokola nzambe bande ko nyonso ba de ko le tika makila le sokola ba serviteur na yo nzambe ka Saint-Esprit en son contrôle c'est car la Bible dit sans ta présence et nous on fait Bible bio ko tika biso ba fallait ka so continue la biso les sur ko ko tika Saint-Esprit Sénégal Saint-Esprit a dirigé ma orienté car la Bible dit c'est poussé par ton esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Nous avons dit qu'en coro, il y a une appel dans le lot, la tique nous sommes pour enseigner la vie, le bélangaï, il y a qu'à y passer la directive finalement. Il y a aussi pu enseigner la démonstration. Tiens, on va quatre mois fin qu'il y a eu le bas, mais elle n'a pas. Nous avons la terminée de puissance de l'union. Nous avons eu la ligne de puissance de l'union, maladie, esprit de mort et mort civile. Du coup, là, nous sommes chèques, il y a la musique au nom de Jésus. Ma lien familial la musique au nom de Jésus. Oh Dieu, va donner combien c'est ma vie là-bas. Car la Bible dit qu'ils feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas, car souvenez te délivrer, dit l'Éternel des armées. Nous avons une menace sur satanique dans ma botte, dans ma famille, dans ma botte, dans ma bissou. Yahweh, à la nîmes et sans défi au nom de Jésus. Car la Bible dit, ni ne te délivre tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'étais avec Moïse. Je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai pas. Les alans nous avons la mission pour l'après-midi dans le lot. La terminer l'union, ce qu'on a terminé la malbanayo, le qu'on a terminé la banane dans le lot, nous avons la nid et sans défi dans le nom puissant de Jésus. Nous avons supplié. Bien aimé, nous avons la zamalamu. Nzambe oyo abateli tozala teme na biso tolingi to partager na après-midi na lelo la promesse de Dieu. Bien aimé, Nzambe ataka asala promesse kata bana bato mabete a promesse échec était kasi asala aloba promesse ya bénédiction de promesse ya malamu ebete ngai na yo bien aimé na après-midi na lelo oyo bito pusala ke pa na Nzambe tozala promesse ya malamu liboso na Nzambe nkolo ya lakaka bien aimé Nzambe akosaka ti ebete promesse na biso bien aimé esengeli na yo kozana na alliance liboso na Nzambe bien aimé moto azali kotambola na elongo na Nzambe azali kotambola intègre liboso na Nzambe bien aimé oyo Nzambe aloba kati na ye ekopisamaka bien aimé termine sozali la promesse tu dis envers nous tika bien aimé totanga mokanda na biso na Genèse chapitre 12 verset 1 qui nous na terre
Genèse 12, verset 15. Mais je lis la parole de l'Éternel. La Bible dit, l'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de tes patries et de la maison de ton père, dans les pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai, je te rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Bien-aimé, awa nzambe azali koloba katina Abraham akutana Abraham azali koloba na Abraham alobi bima na ndako ya baboti na yo na famille na yo kende esika oyo ngai na kolobela yo pe na kolakisa yo. Bien-aimé, nzambe abandi koloba ba promesse likolo ya Abraham soki Abraham akotambola intègre liboso na nzambe, c'est alors promesse na nzambe ikokokisama ikati na Abraham azalaki kotambola intègre liboso na nzambe, atambolaki malamu liboso na nzambe, yango tomonaki ba promesse ikokisama. Bien-aimé, nzambe alingi koloba kati na Abraham ayebisi Abraham atika libota na ye pe atika famille na ye akende esika oyo ye akolakisa ye. Abandi koloba promesse liboso oyo nzambe alobaki kati na Abraham alobi je te ferai de toi une grande nation. Alobi akosala na ye nation il va te bénir. Alobi je te bénirai. Deuxièmement, je te bénirai. Alobi na kopambola yo. Et alobi je te rendrai ton nom grand. Alobi na kokomisa kombo na yo monene. Et alobi et tu seras une source de bénédiction. Alobi okozala source ya bénédiction ya lipamboli ya bandeko nyonso ya bato nyonso. C'est pourquoi nzambe alobaki bongo. Nzambe amonaki Abraham abanaki kotambola malamu liboso na bene na vie na yo soko lingi ba promesse na nzambe ekosama kati na vie na yo esengali kotambola lolenge nzambe azali kolobela yo pe lolenge nzambe azali kotambusa yo. Eza na bato ebele bien-aimé bazali kotambola na promesse na nzambe na monoko kasi bazali kosalela nzambe oyo nkolo alingi te. Bien-aimé, nzambe asala a format projet ya malheur te kati na vie na yo, a format projet ya bonheur po te vie na yo ezala malamu. Mais soki vie na ezali kotambola malamu te parce que ozali désobéissant liboso na nzambe. Bien-aimé, Abraham nzambe alobi na ye maloba oyo parce que Abraham abandaki kotambola intègre liboso na nzambe, abandaki kotambola malamu liboso na nzambe. Ali nkolo kati na ye nkolo abandi kolobela maloba na promesse yo mpe kala esika ozali bien-aimé yuta yo botama ozalaki ma s'informe. Bien-aimé, nzambe ata promesse ya malamu kati na yo, mais promesse na yo ezali kokokisana te parce que ozali kotambola lolenge oyo nzambe alingi te. Yango ozali komona makambo ezali kowumela nalingi na ye biso bien-aimé maloba oyo ya promesse ya nzambe eye na après-midi na lelo pote bien-aimé epesa yo force ya kokusa liboso na nzambe po yebaki kati na yo oza na promesse na nzambe. Bien-aimé, oza na promesse na nzambe nkolo atiki yo te. Bien-aimé, ozali komitungisa ozali kolela kasi esengeli na yo bien-aimé koluka nzambe na vie na yo mobimba. Bien-aimé, tambola malamu liboso na nzambe longola oyo nyonso eli kopekisa komona loboko na nzambe te. Bien-aimé, promesse na kati na yo nzambe akosalela yo, promesse na nzambe ekokokisama. Bien-aimé, aza nzambe akosaka te. Tolingi totanga lisusu na mokanda na biso na Genèse chapitre 21 verset 1 à 3. Bien-aimé, tout ça toujours la promesse de Nzambe. Bien-aimé, je lis la parole de l'Éternel dans la livre Genèse chapitre 1, Genèse chapitre 21 verset 1 à 3. La Bible dit, l'Éternel se souvient de ce qu'il avait dit à Sarah et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. Sarah devint enceinte et elle enfantait un fils à Abraham dans sa vieillesse au temps fixé dont Dieu lui avait parlé. Abraham donna le nom d'Isaac au fils qui lui était né, que Sarah lui avait enfanté. Bien-aimé, awa tozali komona promesse na Nzambe oyo aprometa Sarah ezali kokokisama mpona nini? Nzambe azal aloba pour maloba likolo na Sarah apesa promesse likolo na Sarah. Bien-aimé, maloba wana ekokisamaki na temps important oyo Nzambe aloba kati na Sarah. Nzambe aye a se souvenir na maloba oyo aloba kati na Sarah. Bien-aimé, Nzambe aye kokokisama na temps important yo pe na vie na yo. Bien-aimé, maloba Nzambe aloba kati na vie na yo soki yo kotambola liboso na Nzambe, c'est alors promesse ya libala, promesse ya mwana. Bien-aimé, okozala stérilité Nzambe akopesa yo eloko oyo aprometa yo. Bien-aimé, Sarah azalaki toujours na sena makolo na Nzambe, amandaki kotambola. Sarah azalaki malamu liboso na Nzambe, Nzambe azwaki ye na faute te. Yango moni promesse na Nzambe ekokisamaki na temps important. Bien-aimé,
tant important la vie na yo le nous saler dans Nzambe le nous pousser à bosso dans Nzambe bien Nzamba ko sa promesse na yo et la promesse ya voyage et la promesse ya libala et la promesse ya mwana bien mais o le limgi pour la mwana bien mais lukelu na Nzambe kangama na Nzambe. La Bible dit la foi est une ferme assurance de la démonstration des choses qu'on ne sait et qu'on ne voit pas. C'est alors la vie na bien mais ça na elika liboso na Nzambe ata e wumeli suka e koko kisama na ngina yebi so bien mais promesse na Sarah e wumelaki Sarah akomaki mokolo akomaki na 90 ans ya ménopause kasi lokola promesse na Nzambe ezalaki kati na ye Nzamba ibaki akopesa ye mwana Nzamba kotika ya kufa bongo te yango moni promesse na Nzambe nkolo ayaki na temps important yebi ayebisaki na Sarah botaki mwana zakizema botaki mwana lolenge yo pe na vie na yo bien aimé lokola promesse na Nzambe Nzamba kosaka te Nzamba za mwana na moto te posa reparti maloba oya loba bien aimé ekoko kisama na ningina timba kaka kondima na yo yeba maloba na Nzambe oyo nkolo alaka yo bien aimé kanama na Nzambe luka elo na Nzambe Nzamba kosali na yo bien soki Sarah azwaki mwana na 90 ans et bongo vie na yo pourquoi Nzambe atika yo bien Nzamba zali ko yoka poussa na liboso na Nzambe sopa motema na liboso na Nzambe Nzamba yandola yo bien sopa poussa na liboso na Nzambe ko poussa na bien ba ketilité yebisa Nzambe loba na Nzambe nkolo mona ngai bien Nzamba ko mona yo Nzamba kosaka te akosa moto moko te ozala promesse kati na Nzambe kasi tala lolengo zali ko tamba liboso na Nzambe bien ozala promesse liboso na Nzambe tala lolengo zali ko tamba liboso na Nzambe est-ce que vous allez contempler les choses dans le malade? Bien le fin nous allons comme le malade. Vous allez comme ça la prison la promesse vous allez comme ça matin. On le vient dans la caille bien aimé. Combien de pas personne prophétie bien aimé. Mais comme le simba, mais vous allez comme simba à cause ya vie nous allez contempler la langue. Bien vous allez contempler la vie à sanctification. Vous allez contempler la vie à sainteté. Vous allez contempler la vie à crainte de l'éternité. Vous allez contempler la vie à ma paix bien aimé. Et à vos promesses la vie nous allez comme mais ce que tel Abraham na Sarah batambola ki liboso na Nzambe malamu promesse la ngo kokisama ki ata e umela ki kokisama bien aimé promesse la yo et comme na tenza liko epote kokisama bien aimé zali kokisama te pose ali kotambola ba meli liboso na Nzambe tambola na intégrité liboso na Nzambe bien aimé promesse kokisama bien aimé le liming na vie na yo osa komi tuna ba question pourquoi finalement tambola bongo pourquoi finalement ya kolela pourquoi finalement ezali ya estomac ko ezali ko bel estomac pour la nini bien si kana yebiso bien aimé promesse na Nzambe ezali ko kokisama na vie na yo te pour bien aimé mabe ozali ko sala ezali ko sepelisa Nzambe te ozali ko tambola lolenge Nzamba lingi to ko tambola ya voiture Nzambe te bien aimé Abraham azali ko tambola intègre liboso na Nzambe atambola ki malamu liboso na Nzambe c'est alors promesse oyo nkola na kabango ekokisama ki bien mais luka Nzambe na vie na yo Nzamba yebisaki Abraham na kokomisa kombo na yo monene okozala source ya bénédiction liboso na bato na kopambola yo bien mais Nzambe apambolaki Abraham pour Abraham atambolaki malamu liboso na Nzambe yo pe tambola malamu liboso na Nzambe pour vie na yo pe changer bien aimé vie na yo to changer te pour zali ko tambola malamu te liboso na Nzambe vie na yo zali ko changer te pour zali ko tambola malamu to zali ko tambola lokuta liboso na Nzambe ozali ko tambola na ekoko liboso na Nzambe bien ozali ko tambola mabe liboso na Nzambe ozali ko landa ba futilité na mokili bien aimé mais soko lingi promesse ekokisama na vie na yo oyo Nzamba alaka yo oyo ba prophète balobaka ta vie bien sengeli oboma ba sentiment katuzi tambusa yo esengeli oboma bien ba péché chéri yo simba bomo na yo esengeli tambola liboso na Nzambe l'intégrité bien aimé pour c'est alors promesse na Nzambe ekokokisama bien aimé Nzamba la kayo libala Nzamba la kayo promesse malamu Nzamba la kayo biloko malamu Nzamba la ko pambola yo bien mais soki ozali ko pambola mate à cause ya fina yo bien wadi ko ba ngai na banda ko samela Nzambe banda kala na bondele le lenge nyoso nkola pambola kanga te bien mais comment se fait-il nkola pambola yesu ko tamsa vino malamu te promesse na yo oyo Nzamba la kozali ko umela pozali ko tambola malamu te liboso na Nzambe et symbole tambola lo lenge Nzamba lo bakati na vina yo
Bien vie na yo dépend na nzambe, ezo dépend na mobalité, ezo dépend na moisité. Kasi vie na yo ezo dépend na nzambe oyo c'est l'alliance. Nzambe oyo prometa vie na yo esengi na yo bien-aimé ko tambola na maloba na nzambe. Tambola na pa na nzambe, luka nzambe na vie. La Bible dit dans mon canal à Jérémie 33, invoque-moi, je te répondrai et je te montrerai des choses cachées. Bien-aimé, Abraham a kanga qui m'a beaucoup côté. Abraham m'a dit que bon Dieu qui a confiance en nzambe, mais il n'y a pas de confiance ici pour tes promesses, ma prophète va l'obéir et oumeli. Bien-aimé, que oumeli tous les lengi ko kisama te pour vie na yo zali ko kende mabe, mais soko lengi promesse na yo e ko kisama et sengeli na yo bien-aimé kotambola bolma lamu liboso na nzambe kotala ba paramètre le kotambola ka vie na yo, c'est alors vie na yo e kozala malamu. Bien-aimé tozozwa na mokanda na Nombre chapitre 23 verset 19. Ce verset mokanda na Nombre chapitre 23. Bien-aimé kozala mokuse pote na yebisa biso le lenge nini oyo vina yo po tambola liboso bien na yelo petit message oyo po yeba ki promesse sociale ko umela ozali ko tambola malamu te liboso na nzambe. Bien méthode mo kana na Nombre chapitre 23 verset numéro 19. Bible bénie. Je lis la parole de l'Éternel dans le livre de Nombre chapitre 23 verset 19. La Bible dit: Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Bien, mais Bible zali koloba na mokanda na Nombre. Awa Moïse azali ko yebisa peuple Israël. Nzambe azamona na motote pote akosa. Azamona na motote pote a se repentir. Oyo aloba eko kisama. Oyo aloba eko salama. Bien aimé, nous Nzamba a déclaré, bien aimé, yeba mona vie na yo eko kisama. Pourquoi? Bien aimé, Moïse a dit que sa peuple Israël, so Nzambe alaka bango, ako sala bango bako koma kana. Yango Moïse a dit ko rappel ba que oyo Nzamba loba, est-ce que koko kisama te? Oyo Nzamba loba ako sala yango te asa mona na moto te potako. Bien aimé, o komi ko bimisa Nzambe faible na vie na yo à cause ya futilité, à cause ya marche na yo, parce que nzamba loba lolenge nzamba loba kola ko salela yango aloba na Sara ekokisama. Bien mais ana lelela ki nzambe nkola promettait ki abota ki Samuel vie na yo ezo tamwa malamu te. Bien mais okomi ko comme ça nzambe faible kat na bo mo na yo. Bien mais pourquoi vous allez comme ça nzambe faible kat na vie na yo et tamboli na yo. Bien aimé, vous allez ko tamwa malamu te liboso na nzambe okanga kaka na siloka nzamba loba na ngai, nzamba loba na. Bien aimé, nzamba loba na yo, mais loko ni qui prouve que nzamba loba na yo ekokokisa parce que vie na yo ezali ko tamwa malamu te moto oya tambola ka malamu te liboso na nzambe ata promesse na ye. Bien aimé, ba loba na ya ko bonga na 2023 2024. Bien aimé, ekokokisa mate parce que vie na yo ozali ko tamwa malamu te liboso na nzambe et sengali ko tamwa malamu liboso na nzambe. Bien nzamba ko sakate yo no tozali ko bimisa nzambe faible kata vie na yo po yo zali ko tamwa malamu te liboso na nzambe oyo nzamba loba esalamaka pe akokisaka yango. Bien nzambe alaka Abraham asalaka nzambe akokisaka oyo loba kata na Abraham apambolaka Abraham abotisaka Sara na temps important ya nzambe tangu kokaki o nzamba lakaka nzambe asalelaki Sara. Bien aimé, tu y kotanga les sous na mokanda na 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1. Et l'okoni bien aimé, et c'est une promesse de kokisama. 2 Corinthiens chapitre 7. 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1. C'est le livre 2 Corinthiens. Bien aimé, on se moque pas de Dieu. Le lieu où vous allez content pour sa vie na yo bien aimé, tel un malam parce que vie na yo et allez content pour malam te, mais vous allez nzambe ako sa promesse kat na vie na yo. Lukan lu nzambe. Bien mais lukan nzambe malam. Bon de nzambe, tamona na ba droiture nzambe. Tout le monde connaît la 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1. La Bible dit: ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous
de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Bien aimé, apôtre Paul Azali Koloba, pour tes promesses na yo, et kokisama bien aimé, et sengel na yo, tous à la purifier, na masumu nyos na mabenyo sur sa katina biso, bien aimé, tous sokola ma kila na Yesu Christ bien aimé. Katina na nzoto pe na molimo et to longwa na mabe katina biso et sengel to se sanctifier na ba vie na biso pour te to tambola na kobanga nzambe. Bien aimé, to se sanctifier na kobanga nzambe ko tambola na kobanga nzambe. Bien aimé, promesse la yo ce qui olingi ekokisama bien aimé, apôtre Paul Azali Koloba et sengeli avant promesse la yo ekokisama bien aimé, et sengeli to sokola na makela na surtout se purifier na mabe pe na masumu to tambola lolenge nzamba lingi to tambola na volonté na nzambe to tambola na ba loi pe to tambola na ba ordre na nzambe. C'est alors bien aimé to longwa kat na masumu bonzoto to tambola na molimo bien aimé, et pour to tambola na to za na sanctification bien aimé, to tambola na crainte de l'Éternel. Bien aimé, na linga yebisa yo bien aimé, moto oyo atambola kana ko banga nzambe te yeba yango promesse na yo bien aimé et cause la siloga katina vina yo et sengeli tango nyoso se purifier ka bien aimé o se sanctifier ka na vina yo, c'est la promesse na nzambe et kokokisa bien aimé. Na linga yebisa yo na memela que petite exhortation oyo yo moto bi promesse de umeli, promesse na yo umeli bien aimé, promesse na zali ko umela pour zali ko tambola malamu te liboso na nzambe, promesse na zali ko umela pour zali ko tambola na infidélité liboso na nzambe. Bien aimé, tambola fidèle liboso na nzambe, tambola na ko banga nzambe. Bien aimé, longwa katina fidélité, longwa katina fidélité oza la promesse na nzambe une kola forma promesse ya malheur te ka sa forma promesse ya bonheur katina vina yo omona loboko na nzambe na premier na lelo na memeli yo maloba oyo bien aimé pour te promesse na nzambe kokisama tambola intègre zala na intégrité liboso na nzambe lolenge Abraham atambola ki liboso na nzambe azala ki homme intègre yango nzambe apambola ki nzambe wana akokisa ki maloba oyo ba ki katina Sarah na temps important bien na temps important ya vina yo oyo nzamba loba soko to tambola malamu liboso na nzambe vina yo eko chanter tika nzambe apambola yo tika nzambe abatela yo maloba oyo esimba motema na yo belime yo ete nzambe wana asalele yo lisusu ya koleka na tika nzambe azwa lokumu na petite exhortation ya quelques minutes oyo to poussela ki liboso na nzambe nzambe amona yo belime tambola malamu liboso na nzambe longwa katina fertilité belime tambola na kobanga nzambe kola za na promesse ya malamu akosakata na vina yo ata katina promesse ya liba promete yo libala aprometa yo bana aprometa yo ba fonction aprometa yo nyonso belime nyonso nzambe aprometa yo soki ozali kokokisama te belime à cause ya marche na yo luke longi na nzambe se sanctifier na vie na yo senga maona nzambe kitala bombo na yo yebisa nzambe na ye epai na yo nafukami na mpoko na lelo kolo yokelanga mawa mabe oyo nasalaki lolenge natambolaki esepelisaki to beleme ozala promesse na nzambe nguto botama ozalaki masse informe kola loba maloba malamu kati na bombo na yo aloba maloba malamu kati na vie na yo beleme aprevane nzambe apesa opema oyo tozalaka masse informe tikino lelo nzambe azali kotiko na vie nzambe aza na posa obongo na motema nzambe aza na posa otambola malamu liboso na nzambe nzambe aza na posa oluka elongi na ye beleme. La Bible dit invoque-moi je te répondrai et je te montrerai des choses cachées c'est que le monde n'a point vu et l'oreille n'a point entendu beleme. Bible lobi moto moko taya epai na nzambe azonga lolenge yaki tika nzambe pambola yo tokangi miso na biso nzambe nalola na pamboli yo nkolo na après-midi na lelo natiki bandeko nyonso nzambe oyo babungaki nzela na sena loboko na yo nzambe tikete nkolo bana kosimba bango longola bolembu kati na bango yaya pusa bango na présence na yo yawe maloba oyo prometa kati bango ekokisama yawe na telemeli puissance nyonso oyo ya monde teleme kati ma vie na bango et simbi bomo na bango e bana kotika ba vie na bango ko bana lelo au nom puissant de Jésus nzambe mosika na bango semence nyonso ya diable tika nzambe la lola
kanga to récupérer bango nzambe parce que suma bango makila na talo ndeko nyonso nzambe sikazali oyo azwa bolembo oyo azwa dego oyo vide fana yekita kidina ko sima bango parce que la Bible dit obengama évangéliste c'est par l'excellence le boko ndele mokuste pona ko kangola le boko ndele mokuste pona ko telemisa nzambe ba oba zubolembu kidina ko sima bango telemisa bango ba ya pa na yo nzambe na tiki ba ndeko nyonso obazali ko zwa décision na premier na lelo bako salela yo bako tika yo te bazongi na sena makona yo kolo tika lo boko na bonzambe na yo ozala kati na bango yokela bango mawa yokela mabota nyonso mawa yokela ba chrétien nyonso mawa yo bazwa bolembu ya yo bakima li ba présence na yo kolo na pomoy zala nzambe na bango ko ba ye pa na yo ko tika bango te libonde nyonso oyo ko bondela oyo bako bondela kolo be pa na yo kolo yanyola bango na Bible bi oyo olingaka libonde liya batoma sumu kite zambe kasiba yepa na yo ba se repentir limbisa bango yaya ba poussane pa na yo koloko tika bango te na déclarer likolo bango tika fia sike bana kata bo na bango tika fia sike bana kata ba vina bango ba mona loboko na bonzambe ba onyoso ba koyepa na yo ba onyoso ba kondimozali nzambe na commune na lelo kolo ba vina bango changer sokola bango na bakira na yo petula bango ba banda via sike longo na yo nzambe ba banda via sike na yo yaya ezala mabota na bango partout bisika bazali ko ba mona loboko na yo nzambe tiko zala nzambe na biso na pambolo parce que mana nzambe tika maloba o ebimi pambati ebimi pote moto moko esika zali ayamba yo Yesu Kristo akopane kazana promesse na nzambe kati na vina inkolo pambola nga butna lo na tikili bota na boko na yo na tiki papa na référence juste no bibwangu na sina loboko na yo na tiki ba serviteur nyonso ipef sabon nzambe pe na tiki ba ndeko nyonso nzambe kati Europe na maboko na yo nzambe bano na kamba kati Europe kolo pambola bango zala nzambe na bango loboko bonzambe za likolo na bango tika kimeno mokile pesa kate et pesa na biso na komona Jésus Christ nous avons ces prières amen.